Est-ce que bana tout babonga na vie baleka na nzela classe? Est-ce que bana nyoso bakola na santé malamba mais là ba bibero banda bomwana? Yango na yebisi yo ke bana avantage à vie. Na no mona fille ta kola ndumba azui libala kitoko koleka moi ça kola vierge mazimo bala manka. Voilà grâce. Nazo peso ba schéma po ebake. Chola kate soki catégorie nyoso vie comme liyo. Est-ce que ceux qui maman botinga na papa le ko na zue longi na bango makamutu ba koloba nga fona to sakaka. Makamutu fona boya. Ba botinga mais makamutu sentiment na ngeti ni motema na ngesa et ça. Église botia batu mission kokota lola. Ba vie privée ya batu ne ba difficulté bokota kate. Peuple saka batu ke lokwa bolingi nzambe bo priaka nzambe lokwa atushaka mitema botika nzambe ko bongisela bino makambo etikali si sima. So moninga na zuite c'est que na force qui na zuite mais ça batu misu pe balinga mama sina ke da fête na ke pona zuite na ke pona biloko sili na tombe ke la fête po ba benga non na zo na sena na kitisi et c'est no ba robeta maboko po ba mare ba ndo bina et ça na termi retard balinga ba sisi obeta na ma obeta kaka ata mama na beti Ti Papi Abedi TV botalara moi trop koto awa information correcte. Parole d'Hélène Kalema quoi triple H Zena la guerrière autrement dit Yaya la maman de Bianquerica Sakanate. Fidèles internautes, bienvenue une fois de plus na Team Papi Abedi TV, votre chaîne toujours au cœur de l'actualité pour vous informer en temps réel. Lélo, une fois de plus avec le pasteur John Toli à APET. Mais avant de commencer avec lui, je voudrais quand même dire merci à mon créateur, le Dieu Yahweh Tout-Puissant, au hasard au Koba Kopé, ça souffle de vie, mais également à mon boss Papi Abedi depuis la Suède, à mon ami personnel Delphin Yenda, le maître, à toute l'équipe de la Team Papi Abedi. Bonjour Pasteur John, bonne santé. Santé qui très bien 5 sur 5. 5 sur 5, 0 T. Donc nyonso kitoko, conjoncture normale na mboka. Conjoncture babete la rabatu te pour oteka secret dignité na yo. Ah bon? Conjoncture eza ngai nangamu eza na makamusu soko bete la famille. On va comprendre pas si na yo po ba idée yo na ndenge ba lingyo po botama kuna. Eza na ba pasi mususu ngamo na ko betela même pas famille. Oh pourquoi? Donc, oui, eza na pasi mususu ngamo ko ekufelinga nazo sala tuna lukela ngamo ko solution ya ngape bimisanga na pasi ce qui simbi et bongo pa na biso ba pesinga longo na kito botaki mwana quand même abongi te mais alongwe na mama kamususu ngaka dépendre na biso sima libanda pe ba pesinga valeur. Donc il ba difficulté eza poche na poche. Donc il faut que vie ndenge zalaka wana. Donc mututu azaka na posa moi le kumu na etikala. Mutu ata azoba même kizengi na ndako atanga soi. Na miso batasila tina ba misake libanda te pour pesa ndako salite ke wana mwana zanga tina. Mais kizengi wana sala kapeka na kizengi na abima mwana malamu na ndako pour ba mona ki ya za bobo to. Nati so comprendre. Donc si ko bando comprendre ba qualification de mona ce que valeur ya ko yeba ndenge makamisa. Est-ce que batama boma nyoso na full? Misu ba mona kateki ba sape maele mais aketu biso mona ba maboma po ba bebisa. Oh nandeni. Depuis ça comprendre. Bata maboma. Misu ba kutu ba maboma po ba beba ba kuma ko loto biloko na fu. Na full. Na no mona te mutali boma mususu azali boma mais yezo kendo simba na banye. Mais na mutali boma mususu azana liboma mais azana mo avantage. Yeso ka kuti ba soso ba lera na feti ba boa kanda bandi ko lokota poni. Soko za mutu poza na nzalo lokyo moni soso mutali boma lokoto ko beto pe libaku soso mutali nga leki mabe atiki be ebele. Et corrompe peu comme ndamba liboma o senga ebo kata. Non, comprends pas ça. Chez moi, on a vu que base à vie, il faut que yeba. Donc chaque catégorie a visé un challenge nango. Donc moninga n'azalera jamais champion ko pesa mutu faute quel que soit erreur. Donc vie ezana ba poche moko soko yebito ko pesa ngo faute. Erreur musuna ko sala ki bo mwana mais ça te bebsinga libéré na tika na manka. Na ko tika peine échec mususu batu ba cholinga comme si na zangati na nzoka ndeko te ba tikinga na miso ba te bimi faux mais na suka et ko kamwisa bango ko le quand même bango bazala mengane na pile. Est-ce que bana tout ba bonga na vie ba lekena nzela classe? Est-ce que bana nyoso bakola na santé malamba mais là ba bibero banda bo mwana yango na yebisi yo ke bana avantage à vie nanu mona fille ta kola ndumba azui libala kitoko koleka moi ça kola ka vierge mazimo bala manka voilà grâce nazo peso ba schéma po ebake chola kate soki catégorie nyoso vie comme liyo soko pesi confiance na mato ya batu po yoka biyoka yoka okoyina yo moko comme si nzamba sala ko ya nyongo yango moninga na za regala nga et simba te nga kolom kilazo memanga ba foti na ngai e kozala manka epa ya nzambe pa na bino
boyebi likambo komelanga te pour pesa nga faute na makambo ekuti ngai bongo ya bino bosala ka yeba na te bobetaka te pona nini faut yeba chez moi donc ça comprendre ba catégorie oui parce que na vie bozo kene mabe ko bimaka champion arbitre te ba pesa siffler to siffler via moninga po monene erreur oyo mona ko le simba nde ba défaut na moni belé église peut bazui makanisi ya kokota na système ya bato batiki côté ya ndenge nzamba tinda ba koti na ba sentiment ya kibomoto ndenge tini bango bate exemple au moins na église na tricot lemba tant au moins na côté église na tricot lemba yo bike non ndenge za na tricot lemba c'est qui fait projet vie na eza ya manka or rien na otamba na lipapa mulai pona condition mikolongo pia keza nanga na boy ko tambola pa bande ko nele fufa ko senga ba ko mabikotonga nzela ban Afrique ban Europe ban Amérique ban Asie ban Océanie bisonia so tous s'abonner massivement na Team Papi Abedi TV. Team Papi Abedi TV. Bagage, ba télé-réalité, ba mission, ba théâtre. Nio souhaitez culture RDC. S'abonner massivement à Team Papi Abedi TV. Ayuna. Vraiment. Est-ce que Roland Mbeta litoko ndo kolota ndota makonga? Eh banité. Merci. Ça va comprendre ma manazolo bando comprendre chez manazo peso ba périmètre carré. Beauté ya bien, stratégie mukile mais mabino na distraction té. Bo pengu si batunzela nzamba partir de pesa bango faute na makambo etali bango té. Vite o senga ngote ba chabiso ko cha. Neti nga ba changa ko cha. Nandeni. Nkolo mukinda cha. Ah OK, wana nzambe ndacha. Ngai nanga tozami balé tozo défendre nga na kati yanga moko. Je sais comprendre. Non, comprendre pas. Sikoyo, est-ce que ceux qui maman boti ngana papa lo na zwe longi na bango makamtu ba koloba nga fona to sakaka. Oh. Makamtu fona boya. Ba boti nga me makamtu sentiment na ngeti ni motema na ngesa et ça. Je sais comprendre. Non, comprendre. Faut yebande tout ça. Église botia batu mission ko kota lola. Ba vie privée ya batu ne ba difficulté boko takate. Pepe saka batu ke lokwa bolingi nzambe bo priaka nzambe lokwa atushaka mitema botika nzamba ko bongisela bino makambo etikali si sima mais na makambo etali ko lukela yo moko lifa fo tshelo ngina mo na moi soki botei batu boy nazo kosa ote sata ko bima pete na miso batu nyonso to pesi sata lokumu po difficulté to apase ko lela kayende kolo nango sata ko kela masumu memba poche masumu kenda ko kota etali su sata te ikomi biso moko ba débrier. OK pasteur. Mais matin le pasteur John il faut zapper dans mon église non il soit rara nzela boy. Église exali. Ah OK. Église ezali ndeto saboy ndeto saboy les obimi da mama diaconesse. Oh. Ah tozo tie batumi bazolanda ba solution so mona comment mutazangi église matin na monde entier. Oh surtout quand lingala so ba non ça va. Na yoki batu ba na New York ni betasi ba bipasa na zana ba camarade anglais. Na speaker bango to la pete na anglais ba comme ba fana na yo. Ah bon? To bengana na vidéo ba pesa ngambo. Na mona na ba France ba Belgique bo ba na ba camarade mindele ba expliquer bango to la pete na français. Ba yoka ba lobi non mutana pe ba mboti. Yango na mona ba na komana ba partenaire na ya mindele. Na lobi na ndenge ya faute ko na tena. Ko bongeza déjà nzambe ndenga changa na so fifi ça déjà ko bonga. Ko bonga ne pas dit que na chaba million na banki ne bo pesa nga respect. Bongo ça million na banque mais santé zo permettre te na kolia mbonga ngondenge nini frais santé za soki na kolongo no donc moni ngato na peso conseil ko banda lelo so zo la mkana tongo ko luka nan ko yeba pesi mbongo ezate luka nan tu na santé ko bimso na tongo patambusa yo est-ce que santé nanga to za bien so ça santé répondre OK comme ça to tamboli makolo partout ba ko cholo na batu po Tokyo liete ato zongi na ndako ba pimelo biloko ba ko seconde ba mono zane longanzala mais ceux qui s'attendent na ngamu no boyoka na ki na tongo ba ko décevoir yote na tongo zaka mabunde koko ya kokoka et ça comprendre non comprendre on a besoin ba périmètre so comprendre nga base to wela makamba mikie o epesa biso esengote wela na nous dignité ya yo moko poko lisango nuna ko nuna ba tshela ngo ba million na banki te to mona batu ba tsheba mbongo na banki ba nuna te na bana to mona ba bola o ba tsholo tellement zaki na mbamba confiance ko vivre ndenga pesa ki santé confiance santé komisa impaka na mbongo mukie ma pila batu nyonso ba gouverner na mbongo so comprendre te la petite base on a comprendre base vraie base et pas nanga faute ezalaka te vie ya mutu sekay na kati ya cercueil o azotala tala inana tous les biens côté na match na premier mi-temps. Alléluia. Tout le monde a équipe fouta bakanga mutema ngaba ki na prolongation. Bako manati robi na penalty bango nyoso baga gagner. Yango na lobaka est-ce que ce ko koli na famille abata batambong ndefine ko zalo ko alati batrasa non. Oh. Non parce pas périmètre. Oui parce que au côté la ka babola oui. Na côté la majorité. Très bien.
na côté la majorité batu bazanga po baka na faveur muto kolobela bango te yo nda avocat na bango merci soko zana mutambo mwana mutambo na bana babola o remarquer mwana mutambo attaque tala ndeko moko ya bibamba bako yambe na esengo po babiki papa na bango sana na mbongo mais tala mwana mobola tala sa famille na o qui propre soka ko tala sana ba camarade ko baki se musika olobani bosi ana nungana sana bapa na bapaya o kalsel na zama makama mikie or bo kotsa batu ba diabo ya ko inaka bino sa motif pour na défavoria ko défavoriser mais ya vindenge komela bango yango moi nazo pesa conseil kolo mukili amemaka nzela bisengo na nzela esengo te po boya bino ebele aptaka makama malamu na nzela kaka batu bayina oya kosinye ndamu na kabone Alléluia yango moni koya na vie mama okokutana mobali muso atremisi voiture alingi yo nzoka ndako koya janvier na décembre arénye tant que moi na famille tobetelo maboko nzoka tant que tokumisa ko kenzo nzoka ndeta ko kenzo janvier asa nini achité or mobali muso koya na lipapa zo lito to moni awa aventurier yana ba aventurier makasi na oya projet kazana mbongo teme ana ba projet beso to lingane umeli eko simba mabala ndeza kala pa ba mama lelo ekufa oh ezali na ezala ka souté to lo ba makambo ndenge za clair ba fille ebele bokuma na novelas Kardashian autre mobile na tonga peso $5 après 2 semaines à piakate ma sele belé na ba projet to peso ba calcul misalo ndire mtasaki schéma calcul kokoma yo ndima libala bongo ba ah o ba périmètre le kebele to kokoma wapi na so ya mukwa kobenga cha mama bagi na tola la to mona kango combien de mibala espoir bo chola bango na suka bakenda ko bima ba prêtre na basi misusu bino botikala bo rupa yo monikeba so na moto bangi so na soloté tous les biloko na moto te ko bela mabe be pesi na ngona zole pesa ka solo kito mais quand de musune ba soke bela ki malamu to mabe même te so comprendre schéma de makam na zolo ba oh 2020 mutu na mutu concentration netinga na zaka na somo eloko te na pesa ka confiance na nzambe na piaka ba tout respect kolo mukinda kilanga biyo mananga bo pesa nga faute te soka tikinga itali bino te OK comment mukileza munene botembola kana côté na po mona ba faute bongo boloba oya bino bobombela na nani mais na cadre ka conseil de basala na zoko biso ba périmètre pesa mutu conseil oya koyoka tikela nzamba sunga koyaka te lokola lokolo boti mwana fo bando kange kacho benda ke ler ngiso ti olingi pasa te na to banone bandelani mwana obota ta bose longi moko alanda yo est-ce que makamuto ko bana ko to sanyo so pa bota tete schéma yango mani fo zonga to la pete base au 2020 na zolo ba chaque fois fi ndeko nanga mwasi côté musu n'existe ba beza mapambo linzoka pa nzambe pa na yo so briser yo siko so ke n'existe pas ça biki boko bonga semaine yo kuno bimi na libabo ba existe za mabeto nzamba inanga to koma ke bato za périmètre to kozala yo manga nga lipela e lipai pai yo anana biso tu ba fruit na munoko to zaka sukali même mutu zaka na période na ye so yo sukali paka to ya nani oza sukali ya manga ou bien ya bilala est-ce que faut yeba na vie ko briller betapité soko mone simbité freine nga sedi mo na betaka 3 ans ah bon na kama place moko sérieux ça na bouche OK faute na ngati période na ngati na mekyo ndeba chenga na kasho na zotala même kilo comme ngaki kilo mais kaka ngamo pesi comme su pa na yuluka nzamba yebi ogo bo manzo na kisa se simbité kanso kena ba angola pindo kongido kepe kuna be poto tango kozonga ba critiquer yo yo pendo kena ba mboka libanda tina ba poto bimi piake mais kaka na kisasa o mana ka kopesa nini bongi soko tuna ni comment na zalaka a na mona opportunité o te meturo yo zaka na patience ah OK zamba za munene botika ko tshaba tu mal à l'aise tika mutu na vie na ye akene nenga zokeni to kotika la ko sala métier moko te vie na biso to memana ka biso nyoso nzela moko sala ko mutuka mutuka tambola ka me ye moko ta kokisela ye neto so comprendre non comprendre pas ça moni ba kwado baliaka na kacha mutuka me bapusa ka te musana bako bamba bapi pneu neto so comprendre chauffeur musana ka ko pusa chauffeur musu makambe tali moteur ko bongisa yebite so camion kufi wana za su ye te bakebenga mécanicien musu sabi ko bongisa mutuka me ko pusa penda pa bule ko simba na ye te batu musu bazana mutuka soki parapluie ne panzana ateka ka ba vitre ya mituka me yabi ko makama mituka te mais soko tali alesa bana kana mbongo wana koma mutuka pesa ba métier ta 15 na batu bongo yo muto nzamba pesi pema pona ko créer ba idée ko créer pour mukileze ya biso moko zoza ko limba pour moi donc il faut zonga na schéma soko ko ki gauche ki droite te koyoka mukilisoni te bako betele maboko pona lokumu mena suka bako chola yo vraiment moninga na mitanda bo chola bo seka mena suka bo pianga raison na mona joueur a ebabali ba bengana na équipe po boya ka entraînement akoka 90 minutes te na mona footer ba bali te mbamba na koyoka makamu entraîneur a lobaka tia koma titulaire na terrain pas si ça championnat mobimba ba ki joueur ya malonga ye yo on na quartier ba bali te faut eba shima
Ok. N'habite. Et comment pasteur On peut John? se périmètre carré. Qui les a challenge. Au moins on a vu. À chaque fois. Oui. Surtout dans le côté bataille, nous avons fait ça c'est tard. Église est à place où il y a batu nyonso. Église ata moni mutalibo makoti jamais pas ko benga na ye. Aye pas le kolobiko. Et ça ko la docteur, so docteur comme pour na ba maladie. C'est que docteur hôpital ngi kufa. Est-ce que bazala rappeler non ba docteur bon? Bon, bazali. Lelo so que l'hôpital mon ba fanti rebelle. Zanga mbongo ba ko simbota. Kano libanda batu bakutu ba docteur te bazo que lo mawa bo tia ina moto tem sa voiture mutu msa bimisi mbongo na liputa la ti mutu pona makila bo même hôpital mais to comme hôpital ba docteur bazo mona ko ba undre mutu moka bika kala ba yena esi ko batala esi ki santé za wapi to ba docteur moko mikolo na biso makamba solo na kisasa mikoyo ko salerité so ko kute na kopa mbimbi mama so ko liaka 9 boule beta 9 boule et demi tika sango na malewa ke lokoso ayaki awa o tia njoto na santo ke na kimia na zo bisa yo po seka ko tonga njoto kama leo yo moninga ta na beli ki se suka kana ki se ko senga po na kotsa ka babadi bantiko relenda ngata corona ye ko denda dade bimi na bisi yo po babadi ngana charge so ko yo ki ko bele vanui mais na remarka zalaka na hôpital au moins na valeur ya nzoto zangata fiche bandana 2000 francs ba kosi yo o elandi waka $5 $20 mais tala malade ya muke ba ena ngwe ko sila na mwa nini mais au comité na ba $250 yango moni tito zobela te kumisa kanzambe amen pour condition vivre to vivre na ko tambola o mama na zo tika tabino nga ba makolo nga na tambola so ba fongole le ko sa ta aller retour à poto 6 fois nga na beta tour du monde pendant 3 ans tour du monde donc moteur motala kilométrage moteur na pende comment na suka faut ba tiango vidage mais na toujours en forme ma wanzambe mo biloko na so na tali na tanga no bomengo te ko bonga eza fort nanga mais tinza matika nga titulaire na place so ba bimisa nga faute eza mawanza on est fortifié pe bande on a so ba chaud nazo ko yebisa yo kolenga na o TV eza challenge est-ce que so na bimi pauvre eza libabe anani est-ce que so ko fu mbolo ke li fele ko mama bo tia mutuma la ezali est-ce que nana ko tika la piaka bo chelo ki alinga ki vite so moninga na zuite c'est que na force ki na zuite mais eza batu misu pe balinga mama sina ke da fête na ke pona zuite na ke pona biloko sili na tombe ke la fête po ba benga non na so na sena na kitisi est-ce que na ko ba beta maboko po ba mare ba ndo bina est-ce que na tellement retard balinga ba sisi bimbi na ko beta kaka ata mama na beti tika biso ba boto yenga ngata to rupe to vivre na zo betela nzambe kama alléluia alléluia tokei na te so talo sexy non comprendre non yo pas permettre tala so ko yokinga base oui tala yana ba mokate ça na biso vie na kuta na ba mama na mokate lopangu na fandaka e komelinga ngai na komona kisaso ndire onde na zana pe étranger siko na bungi yo so kutana banzala wana okoti lopangu propre et ni c'est ça te batu nyonso babimi biso bakie classe moya makasi nazonga beta cop na kilotala ndeko na biso moko bazaka na ngiringi na temi na bimi baso lopangu na tali trajet na kobeta makolo nzela kokata na vertige na kokweba kayenga lokwa mutabeli ngabite o eza pena chete na lukata maya pa mama na pendika nga gobela mai bo nanga na mai zobala na to ndire na zomela kinini ena l'air moko nzala soke lekebo ya kama mai ah bon natela boye mwana locataire amuki azobima na bombo na ye ya ko Jacques na biko occasion yango nabenda mwana locataire yo so kata bombo ka mwana nga ganga na kanye mwana loka assassin yo mama na nini wana yo kanga na che bombo kote baninga na ye za baninga na ye yo tala msekia mama suka pasteur John azo boma biso amabe ba périmètre on a dans c'est ça comme un niveau calcul 0 on va challenge ah so batu nyonso ba olela ba ko yoka yo na yebisi yo bazo yoka pe ba yebi na vie za na âge mususu ko beta sur la pas cité commissioni ma bisa yo en amaka mususu tala na betela ote oko beta ba formule ABC même micro ça na bande mususu ke tena ndako ko senge mbonga tike boita ko tsoni bete ma demolo ko taki ase oko de 53 minutes dans un seul lobby a sentir que otaki mususu ko tala esoni pes na ba no frère maman difficulté à vie et les kaka yana ba pasi mususu kutana tana ba camarade oko sauver mais soki ke pas bandeko yana ndeko mususu ke tala bango mama chelio fufu mais bazo talo comme tu bazo filmer yo tu okolo ko bakosa bakisele bulu Congo mwana yaya yozo sepela fufu ezo mata nzo kande ba kamelo kamera ato kele kimi kolobeti cop ato bongi mukolo ya
soko batukate ndiro bango na bongi oyo ataka koso ya biso ndenga liaka oboya sisa ka bafufu kola ndenga za na mutuka ta lia bafufu na tembe to silanga ya moni tala so yo kanga makamna lo bondi melanga tala batela dignité. Ah oui. So batela dignité vous allez bien. Ah oui. Tala na bana makambo lelo te lobité mama ezana makambo so komelo même na ndako ko beta ngoli solo libanda te komisa mwisa. Vraiment surtout ya mibali baron mira tolé. Pesanga ye sala. Kosenga eza mabete yakonga bien. Kosenga ya mabete yana ba période. Mama yana makambo susu yo zo mona kola yo me yo te. Nanu mona te mutazon sala sala lelo te balongo na musala sa motif. Vraiment. So que ne dit bani enfoutement. Non. Comme on a quoi kana faux pour la battre ko baleka belé balongoli bango et arrivaka. Yango moi na zo peso c'est directive. Au moni vie mais maka fi le quoi caméléon. Ce qui est simbi CP là, ce qui est simbi te zana condition wana. OK. Ce que chef na ba calcul que so vivre na manka mo so pesa makanisi na makama minene okufa avant. Et bibembe belé ba ke kunda bango po ba chef di kolo. Ya zwina no te ma so pesa vine forme. O menenge sala asome la main alo bomeka so zakata tia miliko na melaka na janvier ngo okufa. Nostalgie. Ngana zake inde tout est kota. Nga uso pesa nga 500 francs. Nana mokati mo sofenga soko kabelinga 5000. OK. Maman na programme aboli pona rola na kopile batu na masola discussion ya match na musique. Même akamba politique na kopile bango pona na bike stock mbimbi eza mena 500 francs. Faut ba challenge. Vraiment. Mais 500 faut continuer mona somba biscuit politique bango ba sakana ngo. 500 faut ça na ngoni vraiment. Maman na zo pesa yo kanga bien. Condition ya vie soko lingyo tambo na nzambe bia sepelisa yo. Koyaka na kakate ko zarabinela lelate. Eza na age ba zo pesa na bomwana. Ero comme na hein? Ouais. Toké. Kope rosa les simbité. Pampa au poto, kabenga 500. Donc fait toi na cha crédit. Bien 500 na cha crédit. Si on a dit 500 na monga OG. Si on a autant la journée ni tout ça, on a autant la air. Si on a comme ko coachinga mo dire joueur ça na terrain na quatre équipe. Na banda 11h, ils avant midi. Jino zanga pante, no tika na kota tango kota pe ko salama manka. Na bendi l'air ti ba pongia ki di ba be mission mo zanga ti na ba film milai tika wana mokati na ni village na tela ka temena pour ça ta film na nzala film zelo excellent ba l'air makale 13h20 déjà comme une partie aussi de la démocratie 13h20 aussi de démocratie tango bima ko kene bikenda kenda te luka boutique yo ya ba wara ba na boutique ba wara na quartier ba teka suka le belé à 100 francs ko banga ta to kuti ba loso na kati ezande ba chaka likrope la na butu ko mona suka la 100 fait tonda ba loso ko banga te so po tirango moni manka melango nyoso ndo kabana kuna ke ko ta fufa ke ko ta tidi ba famille bango tu ba contre valeur ko pesa nzoto santé n'est-ce pas ça comprendre non comprendre non pesa ba périmètre so ko zo landanga base pour so que so ba suka la ba boutique to mona ramike o tia ma alo ba mazo si o silika o melango na difficulté mona ko sone o ya na mutema ko tonde ko mabe n'est-ce pas ça comprendre non comprendre ko kacha ne otika la tambola malem le ko sape maladie te lukaka boulangerie so ko na boulangerie ko tuna mapa moto te bako kumisa ona respect so ima pa moto me kozana manko tika ka kota tongo kota pour que kozalo mabe yo bisa bata boulangerie ke wa ba futi ezate pona lesa ba soso ba futi yango kota katsa fo za commande au demi journée bozo sona na basa babaki tournanga nzoka nde tourna na yo moko talo sexinga ya yo ndo sexinga ma non pesa ba périmètre au vivre tala Congo soko lingo vivre yo kanga soko yo kingo ko coacha mais bien rolela na vite ko za poser ngam na bisa yo correct tala tamba ko chireta 7 pain déjà na 4 7 pain ça avantage ah bon alors ça ka demi commande tamba tu peux noter ou tu as tu commande à demi journée nzo ande ya yo schéma tala ko micro le mapa na ndako ti poko avantage tous les masolo ko piler pourtant on betika main lobo 3 maps de calé tant ko masolo to match on ko taka na refrain ezaki boyete ba chake 3-0 moni ya yebi dozo ke kales na ba no ba schéma vitala Congo soko landi okokufa ngam na zo bisayo biyoka yo kabat okopikwama OK na lero kana kite ba kosi ba lié yo biso ba challenger to ya Congo na teme faute na biso te omoni camion batina ngo na nzela zelo basala ngo loka ba camion prince yi te na to sona bima be et au lobby vérité ba tanga 4x4 non mon te fatira mo ke ba pina minene atele ki na prince bokamu on ngasa la course te aleki ka pa leka zanga mi côté terrain ya zelo foye baba tcha na terrain ni ko ya na Congo za 4x4 so na système prince to ko kundo presse ko le lana biso te ba 4x4 yo o mboka mamanka
Parce que mon mboka muté ko tala makamsi na ko bete ko piquer crise. Parce que je sais qui panneau politique était wadana moral politique par rapport à quoi? On est ba distraction. Ah bon? Ba sala ba ko sala na Congo. Na lobby na équipe ngati na 100 mais na dépendre na ngamoko. Na ba no conseil. OK. Ngasi 100% na tela politique 2%. 90 makamnanga. Poko bonga nanga tali politique te. Hein? Ah bon? Politique ezaka peu pesa lipe kita bato bali bien. Maintenant moi lipe ezaka ka bato bazoli ya. Tu la politique par rapport à quoi? Comment ngo bomanga fa na lero nzamba tianga na ko ya 2 fois te. Zonga giga. OK. Vous allez à challenge, conseil na PCO. Ndako balamba kate ba ba ya tata ba komi pembe na ndako ba doublaka. OK. Ye ba ndoko nga na doubla. Donc na bina sala yo nga alongwa. Pota na côté ba kino trier ndenga. Balamba kate. Ba na mona moka mukende tester. Soko kota tena nako aye bichikui ko kama. Ozo kosa yo tangi bichikui na kama le mato yo. Oh. Nako ka bichikui ngabi tanta o. Faina changer mbongo libanda mama faina changer talibana za na 100 francs inda na bisa 50 francs ke kata na bomba kala na piae mona peka wana fungola oyo te ngati tale bebia asopi yo kapwa ndone noko na yo noko hoti lokwa na match noko na yo na bisa 500 francs kwa bombi na regret tango ke na kamena sima fa kata pasi ndamo yo akipa ngote ka changa kama mboko yo tala gata ba tuté so yo kinga na pesa périmètre karetala. OK omoni vi quand na betela yo eloko siki ko yakate bongisa yo nanga oto zananga oto kuta ndo eko sala yo kanga bien komanga na kote ya bino mateya ya lola mingi place okota te awa na mukili place ozo kokate mena zo boya kote ya yo yango moninga na laksaka batu nzambe ke kolo mukili zanza nzambe banga nzambe to sa epo yende mukelina na yo mais awe za challenge il faut kokalip tala yo kanga pardon bate ya bino prophétie ya masekite kokende gis na loyengete ba imsaka bino yes lokola maseki okopena lo babana bokende église ya loyengete ba yambisa bino yes lokola kebo Alléluia, nzamba la singa boko bonga bino nso tukala. Amen. Parce que ndimana nu amen. Misala pe ezate to sala wapi. Makamna zoloba. Tala so yokinga. Ndimelanga. Mama soko zana mobali obiki asala kama zoka mbongo lokwa zoka te. Au moment asimbisi au $40, 50, 20 yokanga bien. Akende zwa mesa bimisa libanda. Tuna ba mama quartier ba te kaka. Po olongwa na banyongo esamwisaka bino ya kodefa mapa soko tie eloko na mesa o mato kita ate ozate ozosukola bato bandotekela yo oremarke ntango ozofuta banyongo ate ozodefa bakotia bino kaka te pabika aza na mesa libanda mama na so bana makama mike tosalela dignité mabala kombe bana mibali bakabana na basi kombe de mabala ekeba mita lokwa na match epema likolo mibali babishema te ozwaka mbonga mamema mosobo ya mwasi ateka or yo soko osangi mwasi mpe azangi na bana makama mike siko nini okosala soko boyi mobala mwasi ateka zala maman attaquant pour ba vrai numéro 9 pour ba tchaka babi ba défenseur ba mataka tata na corner babi ke ba ko tcha so yo kinga shema na peso technique ero moi si nanga longola ina pembeni zo mesa tcha liboso lopango zo te bambile kufa tanda wimi piko ici ba ba ke marchandise na ye a to défi ba ko yo ndo te kama mambila ngo combien lo baka ya Mosaka wa ko lambe bebe lié e bonga Colombie nga pe na zo ine tinga bino bozwaki zo pesa ba shema vie Ganzo kama na quartier ko sana nyongo te pelo kwa Congo sana bomengo me defa libanda bongo sana defi na quartier ça likam na ko defa la bana di zua et puis là ko defa so ko lia ka 4 pesa 6 elle ko futa nde swana na ko beba na mama primo ko bien bichement ko vivete na l'actionnaire ko sana kisasa elo ko so mabino bolingi minene trop bwana l'air danger mo bolingi minene ibala makasa zo boya ko nanger na yebi mai ko kufa sakana mboko surtout pas si na 2000 francs maman na vérité comment disqualifier balu balingaka lo sauter ça lolo ke na mushima lo c'est comment ko liama ma sécurité ah bon banani baboyaka kisangani baboyaka fumba ke ndote akuna balambi fumba nde bango mukile kota controversion tika minene ko humela soko memi mo ko kufa na bana makamba solo Congo kisasa ba chole bembe bongo yo sakana bomboka mutana matanga zo tele bembe ndira lingi umuchu so muka mutu tele bembe to musu manete c'est nga tonga bien c'est manette moi nezo tsaye kali maman na ba foche bembe moi tele bembe muke tombe su manette akoso ningisa mutu c'est que zui parce que na ya bisayo ngam na ya bisayo so yo kinga shema eza bango na batata moi so ba wolela ko so bana o se kinde na bango zo sala alinga siba tunso ali ambongo to bien sende kona zo sala bana yana ngamoko na kobokola bango me sende kona kufi biske
Pour mon histoire, j'ai commis qu'il est mokabota 5, banandeko 4. Atali mobile ça ka bien té. Ne be mi balela ka boy. Na boy charge. Mabo ka bongo. Ngana ko kiti awa té. Tala. Non, ale la yana ngati mena boy charge. So la chaka buseke ngate. Ngana suki awa. Tala. Mboko yo. Oh tala. Mama, soko yebite. Kweza mboka opinion. Chamu tu la ta cravate to sangi musala bimisa ngo veste. Ganga na français chabiki aloko a monument. Oko sa parti pria. Oko sa parti na quartier tala. Na bisa yo songo comme député. Ngaka veste ta munene na tombola. Bet pe ko ta cravate mike boité. So ti cravate muke. Ils en valeur. La ta cravate munene ko servir. Et puis chabiki munene na likolo na foulard. Oka wa député ye. Na quartier mo na je bisa yo intimider ba te belé. Si tu biso bato bakamia kisaka tobi ko gangela na prince ndeto na bakarasika conseil no pia yo ona zongi sina schéma yoka na lobi nyonso pona ko peso schéma ko zonga na temps longola souci yo te muto senga ki mukili nzambe nda chaki yo sala zo sala oya ko seka o etali ye moko to sena to koma na suka nano mona te na tanga te zoba na quartier bazo finga na mipana bazo pesa nga valeur o mona te izala nangu mona pas bino na classe na tanga te école mo babolo langa le cheki ye. Mais ça, on continue à dire ya, aïe, t'as la valeur. Ah oui, et ça a la valeur, hein? On comprend, non? Donc, tu as quoi, naïe, talanga, boko kangate, kitoko. La biso nga kolonga na zo mema, nga. Oh, wala te yangani. Na kama mettre ça na kanzani a gogola so na luka so na kuche na kangi na kobundisa ye. Enseignant no. A gogola nga banda bo mwana. Or ba makamba mpise elaka na ngongati. Nga sala ni. Amone langa trop. Egali comme si tu ngana yo. So yo yela otende o comprendre ondenge. So mwana ko ki classe te bo mekena na commerce. Ah. So que simite bo bete bali. So simite bo tinde na musique. Tous les métiers peuvent avoir résultat. Banda ko nyose termine na barabara ba sisi classe bango nyose te. O mona musasa ki commerçant, mususu kingani. Bo chaka vie batu kakate. Na mwana boya classe ba chola ya simba te mabala mobali moko soko tali na kotanga na ete. Batu batanga ba ko senge mbonga bulletin. Oh. Comme Zoloba. Bien sûr. Sans compagnie nga vie za marque. Si tu bino basi bora na 1000 chances ko bonga ça bo sala effort. Bisone to kemba trop. Pour moi nga na bando so ba TV na copie nga radio ba masa ba omono. Tant on bien na choli toy na poko mando ko manda ko bobi mana ko mana onda nda ngape na bo pesa na mamba na to bi mana mama bana ko ba parler na. Mon chance bo sana ngo. Vraiment pas no vérité basi ba zanga na facilité même na quartier. Moi ça ko yaka munika muta boutique. Yana ne pesa nga sadi na pe zano kaka mais biso mbeto mona passe. Nous sommes en Mamike. Il y a un vie, maman, chaque fois. Linga nzambe sala courageux. Longola bibanga bang. Keba na mater, oya ko chaba tu disqualification. Au moins mutu pia ko bambela mfutema, pas ta famille des autres. Vraiment. So bateyo mabe orina batu tout na parler na bino. Na bana ser basu mbona porte ndako te. Mano tia farata. Est-ce que cela nyama negoza solo? Petit frère na parler hein. Petit maman na chor. Ukoyeba. Mon kate monta batu dedo ndire TV baby antenne. Et comme là ote sakana mama awa tana vibration moteur kolanda nde to tambola te soko sakana ko kweya. Ah bon? Awa balali yo mutumba zo seka kwa zo lela mutazo seka kwa zo démarrer car oyeba awa tala nzamba pambola apambola pe yo Pasteur John to komina suka mwa bambote ino basuka na bambote belé na sepe trop na sepe na motati na biso Belfish na cameraman na biso nani Hamilton, Marlon, Hamilton, Tariq, na Hamilton, kuna bana sima. Yo moko pe nani? Belbish donc base na tola pete fan club to alimenter base 15 mairie. On a terre yango. Ngai pa nanga kakeza la kate. To tika ko pesa sata pouvoir wa méritaté. Balo baka biso to sambela kate to za ya satan. Mais to za na ngambo satan to langa ka to sala kindumba mais satan luka ko boma biso ko biso tendenge. C'est que to za nzambe to kenda kuna kwa nyongo après to kozonga. To za nzambe. So ko mbana comme na lo base. Vraiment bambote belé numéro nanga 084 75 18 112. Vraiment nzamba pambola ndeko William Manona umela na lela bino tout fort vraiment basse donc tina bibwe na kangi bino ba mbote na tindelo kwa koli we ko kokaye mbote na ye we za mukuse apesa mwana muke we za munene ya diminango côté boza nzamba pambola vraiment merci à toi.
Ok, to Komina Souka, fidèles internautes, merci pour la confiance. Vous allez placer dans Bisso Team Papi Abedi. C'était moi, votre humble présentatrice Belbi Chambel, queen de la presse congolaise. Merci Nabino Sobalandi. Je vous invite encore de s'abonner massivement et rester toujours branchés avant de me séparer avec vous. Bah, salutations à l'équipe Mobimaya Team Papi Abedi. Je vois l'ingénieur Marlos Hamilton, Tariko Balagina Simaya Kamera, Bambote Nabino Nyonso, Bambote Belé à la grande famille Ambele, mes parents, mes frères et sœurs, Badali ko soutenir na Moussala, à mon ami personnel, hein, le maître Delphin Yenda, à ma sœur chérie Karine Diangana, la plus belle de la France. Bambote Nabino Nyonso, bisous à vous tous, joyeux anniversaire à Joël Bassa. Il s'appelle Papi Abedi TV Lavae. Bolandaka yango mingi mingi pour ça la camper bien. Bolanda Kongo mingi mingi ebe formation kitoko e. Toboya kofinga e Papi Abedi e. Alela na ye emble ba prêtre balela. Banzela Paris balela batalaka Papi Abedi. Abonné bino nyonso e. Bino nyonso abonné ye o toke. Il s'appelle Papi Abedi, abonnez-vous. Abetinga kuna bolingo lokola golbera beta conspira pardon songi sa bolingo bongo kendeno. Papi Abedi na kotala yo na pokwa lelo ye. Papi Abedi na komona yo na moya lelo ye. Atana chombo na kotala ye. Atana mutuka na kotala Papi Abedi. Atana mara na kotala ye. Wow. Papi Abedi, wow, image lava. BBSB mystique de Banamboka Bana Paris Bilengeza.